زمكي انا لبيسا اتخا شير بي امبورتانتي نيوسا تخوكاكي كو سالا ازالاكي كو بومبايو اوكاتي بابيسو الو لاندي ميسا ميتي الو كوى ورا ميمرا كاتينا سيرا موي بابي ملينا كو سيكاي Balongoli, fami milongi koseka Balatisi bangwe lamba ya amawa Kobungisa moto yoza shem na motema Preso lingyo kendo tika milongi Fami nyoso na sima Ozempe Awe, yango mko Yoye mi motema Awa peye suesi yamata Aya se kwisa yata noko la lazalo Kwesa yo kama wamite mabato baso Ye la mola kukiteo Esi koke inga wama wama Zela ya biso nyoso presi ya milongi Nzambo ya tina yona mwokiri anse Ye moko wazui moli mole ye presi ya milongi Wobe mare kimia presia Tama bomba yo yene refije Tama bomba yo yene mokonzi ya buya Yena pesa kapema yende ya motoraka Ya motoraka Presia milongi joni milongi ya leli Nandela mobe mbosa moya mawae kwena mato yeye Niko mobali ya bibisi maya miso mpinzo lieza likamo ya mawai Nyinge ngapena lela papa lolenga Papa ya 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 Du je suis veni Ou je retournere Du je suis veni Ou je retournere Les jours de maman Je vais tout quitter Les jours de maman Je vais tout laisser. Quelle est la raison de ma vie sur la terre? Quelle est la raison de ma vie? Précieux Milongi, repose en paix. Oh, et quel amour y'a en Zambé? Oh, y'a en Zambé. Tous en compatir ensemble, comme la papa, maman, peba, neko. Ah, après, c'est Milongi. Wow! Oh, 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 Kobungi sami baleka koyo salaka na bango anasiye Asio taki si matondi makyo landa papa Presia nini eswa ki yo lingyo landa bango kaka Botika joni milongi ye moko Asio vivre hampe deo Ozo ki si motema mwana mobalyo yo presia ye Soki limpwa mwenzala ki moto Ewo mga kito yebisayo Zela tandamu Eske Ote kibango na liste Yabayba kukufa na aja jezi Minister nini basali na mokili pozo Bango biyo na mo Yango na famini oso
asengi bozala sudegini nzamba sunga bino fami milongi fami milongi abatela bino fami milongi fami milongi kolo yoyebi motema nanga ebe yoyebi molimo nanga ipona yo Bizoli koma kutanga na matama na fami milongi kubungisa kubungisa oya bangoli oya nzama pesa na fami milongi nukuranga zela moye biso nyoso yoyo resia milongi poza mpe Elinga batunzo to mabe Mabena leli papa lolenga mantala Milonga leli opresia presi Na lafuna le opresia Ma Me posa mpe
Zambe na lola yamba mwana na yo
Samana bomo yamba mwana na yo pesa bilo. Parce que je suis parti vraiment au plus profond dans les lignes. Je ma famille Précia, c'est catholique. Ne pose en paix. Ndekono Inongo, c'est Inongo pas comme les autres. Donc, c'est touchant, c'est touchant. Merci.